Aussi yo moko olobi ke non, encore une fois, donc un peu bomeka ozosigale. Merci, merci beaucoup. Derrière. Allons-y. Bonjour Madame Bellevue Kondi. Bonjour encore une fois. Joyeux anniversaire à vous. Nous sommes Excellencia Event Service, agence de surprise. Encore une fois de plus, nous nous permettons de vous célébrer encore et encore parce que tout le mois d'octobre vous est dédié. Mais aujourd'hui, ce n'est pas votre sœur de l'autre continent, mais plutôt le collectif 100% Famille Les Bota TikTok qui veut honorer leur maman chérie, la femme à la plume dorée. Pour ce faire, ils vous ont laissé un message dans notre boîte mail et le message dit ceci. Aujourd'hui, nous célébrons bien plus qu'une actrice de talent. Tu es une femme pleine de grâce, d'intelligence et de force. À travers tes rôles marquants, tu as touché des vies, mais c'est par ta présence, ton dévouement et ton authenticité qui font de toi une personne unique. Chaque projet que tu mènes est le reflet de ton âme passionnée, de ta rigueur et de ton amour pour ton art. Nous sommes honorés de pouvoir partager ce moment avec toi et te dire combien tu es une source d'inspiration. En ce jour spécial, nous souhaitons que tu continues à briller, à toucher les cœurs et à réaliser tes rêves les plus chers. Cette année, plus que jamais, nous te souhaitons bonheur, santé et réussite. Et maintenant, il est temps de te dévoiler une surprise qui t'est dédiée avec tout l'amour et l'admiration que tu mérites. Oh là là, merci beaucoup, merci infiniment. Famille Libota, bakoma base départager, mais bazaka bato moko. Famille Libota TikTok, famille Libota WhatsApp, famille Libota, famille Libota, famille Libota, mais bango nyonso baza kaka bato moko. Un grand merci. Je me suis dit anniversaire oyo esila te. Mon Dieu. Merci beaucoup. Merci vraiment, franchement. Je manque le mot. Je manque le mot. Quel amour. Waouh. Yes, Serge, vous êtes au courant? Non. Ok. Famille Libota, merci beaucoup. Merci ma famille. Merci ma deuxième famille. Je vous aime beaucoup. Merci vraiment de me compter parmi vous. Ça me va droit au cœur, cette surprise. Waouh. S'il vous plaît, maintenant c'est un mieux pardon parce que au mois d'octobre, ça me va droit au cœur, cette surprise. Waouh. S'il vous plaît, maintenant c'est un mieux pardon parce que au mois d'octobre, mon Dieu, merci, merci à vous aussi. Yo moko olobi ke non, encore une fois. Donc, un peu, bomeka. Merci, merci beaucoup. Derrière. Allons-y. Voilà. Ezalaki ya bango oyo ya misato ezalaki elamba ya prison ya. Ngai namitungisa te, Yesu nde mopesi. Miso na ngai ebetabeta te. Dans la vie de notre sœur, Jésus de Nazareth, merci papa, merci encore une fois, merci. Nous savons et nous sommes convaincus, éternel des armées, que cette année qui vient de s'ajouter, Jésus est une grâce, est une bénédiction. Éternel des armées, elle verra ce qu'elle n'a jamais vu dans sa vie au nom tout-puissant de Jésus-Christ. Papa, je la bénis. En tant que servante de Dieu, je la bénis. Je bénis son travail, je bénis son équipe, je bénis ses proches, je bénis Père de gloire ses projets au nom de Jésus-Christ. Amen. Que Dieu vous bénisse. Hein, toye kozwa bafilme lokola ba Mon âme n'est pas encore partie, c'est-à-dire ntango aye na Zigueur, tokamwa te, parce que Zigueur eza nkombo eza na dictionnaire. Soki omoni ke compliqué, okota na dictionnaire, kende kozwa mayele. Zigueur, ça veut dire tuer, assassiner, abattre, tout ça. Mais seulement na kati ya film ya Zigueur, toyebi te nani yango nde aoboma nani abomi papa Alain. Madame Bellevue azalaka na mpona toujours kosepesa bafani na ye, c'est-à-dire ye asalaka concurrence na écriture te, mais akomaka nde kokoma bafilme. Madame eza komaka, atoki na yo prière te, talaka bafilme ya ozwa baleçon de vie, oyeba kovanda na bato, okóma ekenge, odiminue confiance mo inutile. Rita, c'est dit à quoi? La Bible me dit: c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. C'est-à-dire oyo eutaka na motema, yango ebima na monoko. Ntango yo otiaki papa la biso José Ndita micro, je ne pense pas kotiaki munduki mpo aloba makambo alobaki mpo na madame Bellevue. C'est-à-dire c'est venu du cœur, c'est-à-dire il a le temps de regarder. C'est-à-dire soki atali te, mwasi na atalaka, bana batalaka, étant donné que na ndako ne mpe abokolaka bato batalaka. Parce que ntango otala savoir na mayele oyo madame Bellevue eza epousse aloba, totiaki mbeli te, totiaki munduki te. Que bana bamoni comme si koya kofinga bato mpo na Sila, bamoni comme si baobongisela Sila. Oh, bazo kotia bato ande mosika. Mais oh, lokwa Mamuteke aza artiste, aza na besoin bacollègue ne pembeni na ye, bakoya ndenge nini? Mais seulement je dis que bapesaka mokolo conseil te na TV. Ntango mokolo lokwa Mamuteke aofanda, otanga bato baza baantivaleur, bafingaka bacollègue nde bacomédien, c'est que aa mayele makasi, c'est que aza très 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 intelligente. Mpo neti madame Bellevue ti apekisaka biso soki tobenga azalaka zoba, po ayebi ke bato baa na minoko, bato bayebi koloba. Donc makambo bango baosala, soki ye aye koloba, soki epeli moto. Makambo bango baosala, soki ye aye koréagir, soki moto epeli. Madame Bellevue azalaka lâche te, madame Bellevue abanga mutu te. Amonaki nga bato pembeni na ngai eza plus mpona promotion, nabengaka mpona makambo te. Sikoyo ngai naose reproche, nasalaki quelque chose, nayosenge pardon mpo ani? Bato baosenga ye pardon soki bayebi ke basalaki quelque chose. E bosalaki ye nini? Bosalaki ye nini? Ya soki na ofinga, soki na olinga nasenga pardon mpona ozwaka ba 70 $, seke pardon na ngai komi ya intérêt, mbongo garantie. Oh. Soki nga nde naza boye, nakosenga pardon, nabike te, naosenga pardon, pardon, naosenga pardon, pardon. Donc nde naosengela pardon wana, nde nga naosengela pardon wana, c'est que, hein? Nde nga naosengela pardon, koto nazwi 70, koto 70 oyo mpe koto akakoli mwa moke naa na 50 oyo kuna boye. So nasala tala mwa 5 6 personnes ya bapardon, nadela mbongo ya garantie bakote moko boye, pour ne pas dire même na Bandal mpe ya garantie, chambre salon mpe ya mwa 50 dollars kobima. Mais salon baplace so te, bango koconfondre, eza kaka ke bato ya bazwi mpe ntango otala bango mpe baomonaki bazo koapporte lo te. Or mi biso koya kosala, koya korecadre, tosala promotion ya filme na biso, tolobela bafilme na biso, totinda bato bakende kopartage, totinda bato bakende kotala bafilme. Mais bango mosala na bango kaka kokoselaka bato makambo. Frère oyebela qui trahit trahira. Batrahi koto baye mpona soki baotrahi yo ya makasi. Et surtout que bango mo balobaka kokaba te. Siko baye mpo okabela bango. Siko okabi mpe te. Bango balobaka eno okabaka te. Mpo batongaka. Siko likolo nango okabaka te. Siko baye mpano mpo ani mpo yo okabaka te. Bolobaka eno osila akabaka te ti. Bacollègue oyo botravailla bango na CD. Bafinga madame Bellevue oyo moto ozalaka no na Dubai ya bino kende ozongela théâtre. Alobi no fungola chaîne. Obenga ye marraine na chaîne. Edi akotia yo, akasta yo moto ya liboso. Po famille libota ya liboso na ba comédien eza Sila. Oui, po madame Bellevue akasta ye. Bato bafingi fingi fingi ngai nakozala ingrate ntina niveau te. C'est-à-dire batombolaki star na bango su makasi. Alors nazwaki décision lokola toza na 2024 ti ata na ba 2000 namoni babi na nga 100 eza mosika napusa yango mwa moke ti na ba 2080 je vais faire l'effort ya koya korépondre motu moko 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 oyo afinga nga na ba 2080 surtout ya Marie Jeanne Bolole nde esui abengi excellence ah ya mai pe eh? Ah ya mai ya mai ah ya mai eh, abe excellence son excellence Bevi Kandi hmm. Esui toloba eloo mo te tokomi kaka na opération moko tokomi nango sikoyo na famille libota moto ozomona ke oza à l'aise te vraiment na madame Bevi kende. Oh, mayele esili azalaka nango ntango avandaka na TV azo remercier bato oyo bafingaka bacollègue na ye kasi aza mayele ah, mayele ya buzoba te ngai namona yango mayele aza reconnaissant na bato oyo baofinga bacollègue na ye, aza reconnaissante na bato oyo baofinga mentor na ye eza papa Elombe, aza reconnaissante na bato oyo baofinga bato kaka papa Masumu, bafinga bango, bafinga bato tout. Yo moko nde okota, yo moko nde moto odinda. E bango baza à la base ya kosala chute ya na vie ya mwana mwasi wana. Moi mwana mwasi soki azalaki na bango pembeni na bango te, soki mpo ye moto ayeli mopepe oyo mafinga te. Babakuku baya nango po ntango s nini Bellevue TV ezalaka toyaka ba Mimi Kabeya TV ese boyeba ezalaka eh? Toyaka ba chaîne lokola ba Fanny Masudi télévision eh, mais polémique ezalaka boye te, tout le monde faisait son travail normalement et ntango kaka ba abakuku ba ntango kaka SB eye place problème ebandi yango wana. Et soki lelo boye bosa hypocrisie na ko dévoiler bino. Surtout eh, na moko niveau oza hypocrite. Yaya kende. Omoni nga pena na bengani yo kende. Omoni hypocrisie osala na te nga alingi yango su te kende. Amwa mwasi. Osila joie akoka joie yango. Kasi na ba rôle wana te. Barole bozokota lokola bapomba eh, osala makambo koto panza panza boye odebi toza na mabende a boza lokola normal te asala yango kitoko. Nga mpe so nakoma mpena filme na nga art en tout cas nakangi kaka mus non tiaka maa moteke. Na micro libre. Oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino 24 heures ya. Information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Bien, très heureux de vous savoir nombreux devant vos postes téléviseurs en train d'attendre cette émission. Nous sommes là, nous respectons ces rendez-vous. Voilà pourquoi nous vous disons un grand merci pour la fidélité et confiance oyo bokontinuaka toujours kosala biso na kati ya Top Max officiel télévision. Voilà cette émission, bokozwa yango mpe lisusu na Jemima Ibele télévision. En tout cas, soki borate nga awa, en tout cas tokobeta tour kuna biso nyonso tout. Et puis ntango tozotala na bachaîne wana nyonso tout, tobosanaka te kosabonaka. Et puis ntango tozosabone, tobosanaka te cloche ya notification, mpo yango nde moto ebanda osala ke bavideo nyonso tu tobanda okotisa, bomonaka bamessage na baobjet nyonso tu oyo bosalelaka, oyo esalaka ke bozwaka biso. Voilà, un grand merci à Deyo na Exo oyo baza na nsima ya bacaméra, bango nde bato bazoréalise émission oyo. Et là je dis un grand merci à tonton Yams Yambe, tonton Tadi Ngalapa, tonton Mundirba, tonton Bob Molema et tonton Prince Luamba. En tout cas, plein de spécial à vous. Nayebi ke bozali vraiment ebele bozona na biso. Papa Franck Kitenge. En tout cas, plein de spécial na yo papa Franck Kitenge. Nayebi ke bozolanda biso depuis Australie. En tout cas, merci mpona nyonso oyo ozokontinue kosala mpona émission na yo ya Succès des Stars. Voilà. Sur ce plateau, mesdames et messieurs, je ne suis pas seul, je suis avec madame Jemima Ibele, oyo tokomekana na ye kobeta masolo concernant l'actualité nyonso tout oyo ezo prime na monde ya théâtre, na monde théâtral. Donc voilà, toza na ye awa, ye nde tokomeka kopanza na ye bantere. En tout cas, bokanga ba ceinture na bino, boserre vraiment yango, baoyo baza libanda, boyebisa bango bakota na ndako, parce que moto abetela moninga lisolo te. Biso nyonso totala émission kitoko ya Succès des Stars. Voilà, Mama Jemima Ibele, bonjour, bonne santé. Oui, bonjour Aris, bonjour na ba mélomane ou alors ba tout balingaka ko consommer ba émission na biso de partout botala biso. Ba bonjour, ba bonsoir, ça dépend plus na heure oyo bozoela biso. Et déjà, j'en profite pour saluer, pour continuer encore de souhaiter joyeux anniversaire à Madame Bellevue. Ndenge ye moko alobi mois d'octobre mobimba oyo eza mwana ye, en tout cas, et bah, joyeux anniversaire encore une fois na bato tout pe babotami na octobre. Je continue de vous souhaiter joyeux anniversaire, pe joyeux anniversaire na yo mwana ya octobre. En tout cas, bato tout, hein, la mama chéra mwasi, joyeux anniversaire ye pe mwana octobre. Merci, merci beaucoup. Maman Martine Kilanda depuis Paris, motema ya Pepe Kilanda. Babi famille Libota ya sûr sûr. Et encore une fois, salutations aussi à maman Brigitte Nkoufi depuis Londres. Merci beaucoup maman, la grande H. Madame Sakina. Na peso ba mbote ebele. Ba papa na biso tout, hein, ya famille Libota. En tout cas, la linga maman Micheline Nzumba, maman Esther na Suisse. Tout le monde, bato tout, nga bino mwa mina ba ona bosani. Mama Mimi Ida, famille Libota sur sur maman Chantal Kitenge, famille Libota sur sur, en tout cas bato nyonso tout oyo bolingaka Jemima Ibele, nga alinga bino mwa mingi. Merci pe na yo Aris. Voilà. Et puis na assistance ya président Moyowabu, nayebi ki awa coaching esalema kitoko. Voilà, merci beaucoup madame Jemima Ibele. Kaka nde balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Voilà, avant tokota na bamozindo, lelo toza na film na biso oyo ya sika, eza déjà na kombo na titre ya Ziguier. Ya Ziguier. Donc voilà, titre wana ya sika, en tout cas yango nde kombo ya film na biso. Titre mon film yango. Pourquoi d'abord Ziguier? Parce que tozomona eza eyeki na basens ebele, usurpateur, donc mobomi et tout, bamambo ebele ebele eza na kati ya kombo wana. Pourquoi d'abord choix ya kombo wana? Déjà Madame Bellevue, par rapport ya ba titre, ba film, biloko atielaka biso, Madame Bellevue amemaka biso au-delà de nos pensées. C'est-à-dire biso tokopenser na A, Madame Bellevue akendaka plus na B. Voilà. Tant tokokende na B, ake mingi na C. Todo ba film lokola ba misanthropie. Hein, toye kozwa ba film lokola ba mon âme n'est pas encore partie. C'est-à-dire ntango aye na Ziguier, tokamwa te, parce que Ziguier eza kombo eza na dictionnaire. Soko omoni ke compliqué, okota na dictionnaire, kende kozwa mayele. Zigueur, ça veut dire tuer, assassiner, voilà. Abattre, voilà. Tout ça. Mais seulement na kati ya film ya Zigueur, toyebi te nani yango nde aoboma. Voilà. Nani yango nde aza assassin. Et puis as, ko assassiner yango akoassassiner na nini? Voilà. Na munduki, na maloba, na eloko nini oyo ekosalema. Voilà. Mais ntango lelo film yango ekoma okoma titre ekomi kobalana na makambo totala parce que tomoni liwa ya papa Alain. Voilà. Jusque là, ça reste encore nani abomi papa Alain, yango nde eza question, nani abomi papa Alain. Madame Bellevue azalaka na mpona toujours kosepesa bafan na ye, c'est-à-dire asalaka concurrence na écriture te, mais akomaka nde kokoma bafilme. Madame eza komaka atoki na yo prière te, talaka bafilme ya ozwa baleçon de vie, oyeba kovanda na bato, okoma ekenge, odiminue confiance mo inutile. So te ya film ya madame Bellevue, okozwa mayele mobe de toi même ntango ovanda. Oh, leloko oyo nasala oyo nzoka nde ezalaka mabe. Biso toyebaka kala ke non, soki ozuka likambo oye na église, napamboli Nzambe mpo naleki na besoin ya 100 $, motu moko akabeli nga 100 $. Nzoka nde tout témoignage, yeba yango, ezaka ya opesa te, parce que derrière nango okozwa mpe bitumba. Madame Bellevue est là, est mieux placée. Alors le film Zigiro, moi je demanderai à ce que bato bo consommer, ne lâchez pas la prise, c'est-à-dire continuez de consommer, surtout aimer, partager. Tolongwa na mbu, tolongwa na hein, ba distraction. Moi nga nakomona yango plus ekomi distraction au lieu mama aloba ye moko focus, focus, focus ya bafilme. So moi je commence à remarquer que non, tokomi kosemporte kuna, bafingaki, tokei kuna, basalaki boye, tosali na presque toconsomme kaka. Opération partager la vidéo ou alors le film na 10 personnes, c'est-à-dire 10 personnes akabeli, atindi 10 personnes, 10 wana quand tosala yango, tocomprendre que ah, c'est bon. Natali premier épisode na biso, pour ne pas être vrai, non, tokomisi 100 ka te, parce que nga bongo namona ondie nayoka bien te. Donc bato botali da film, bozongela te, bobandela, tala yango, otia yango na chambre, otie na salon, otie na cuisine, so mpo na télévision na toilette, fungola yango kaka, etalaka. But na biso kaka tokóma kaka na 100 k. So tokomi na 100 k, topemisi motema, tomoni ke ah, mission accomplie. Donc toza lelo ezala 5e, lobi ezala 6e. En tout cas toconsommer film na biso. Voilà, toconsommer film na biso. Madame Jemima Ibele, tomoni série ya ba surprise ezocontinue toujours mpona madame Bellevue, mpona anniversaire na ye, mais apparemment ekomi lisusu créer problème, parce que tomonaki babandi bakwaki, bandi déjà mpona Serenis, mpona surprise. Tomoni bato ngambo mosusu babandi déjà mwa bakoyimayima, ekomi kokota déjà pareil ya frère José Nzita. C'est dit à quoi? La Bible me dit: c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Voilà. C'est-à-dire oyo eutaka na motema, yango ebima na monoko. Ntango yo otiaki papa la biso José Nzita micro, je ne pense pas kotiaki munduki mpo aloba makambo alobaki mpo na madame Bellevue. C'est-à-dire c'est venu du cœur. C'est-à-dire il a le temps de regarder. C'est-à-dire soki atali te, mwasi na atalaka, bana batalaka, étant donné que na ndako ne mpe abokolaka bato batalaka. Parce que ntango otala savoir na mayele oyo madame Bellevue eza epousse aloba, totiaki mbeli te, totiaki munduki te. E mama Enis, soki ntango ayaki, eza mama Charlie moko ya famille libota, alobi ke oh, il faut nasala madame Bellevue surprise. Lokola alingaka banzembo ya mama Enis, nalukele kaka moto alingaka mpo na madame Bellevue a star, mais elle était très émue de voir encore star na ye lisusu aya. Soki tobali so lokola vice versa, soki beleki na anniversaire mama Enis, amoni madame Bellevue akoti, alingaka aganga mpo star ne mpe Bellevue. Alors eza ndenge ya baabakuk, mpo na bango mafinga eza lelo te, bango bafingaka sa batinda bango. Mais soki toyebi ke nosila tindaka bango, sekela kosi. Donc babata bato moko ya basentiment, puis bala koma mwa éducation en fait. Est ce que na kato mwa moke par obike so obike esila tindaka bango, c'est que okosi? Est ce que comportement oyo madame Bellevue azalaka, parce que tomona ndenge atelemela bino nyonso to so mwa dérapage ezali, azongisa bino na nzela, soit longola video, agangelaka bino, soki azalaki mpe mutu wana ya basentiment omemaka sango eteka, linga otika bino na balaisser aller? Mais pourquoi pas ntango olobake Sila, so obiki Sila tindaka bango, tia bokosi, mais tomonaka bato na ye batiraka et puis ayambaka bango? Te, déjà nde naza boye, so nabi ke Sila, so nabi Sila atindaka bango, soki nakosi par rapport à mayele oyo ngai namona Sila azala nango. Ya ndenge nini? Mayele aza nango oh. oh, mayele esili azalaka nango ntango avandaka na TV, azo remercier bato bafingaka bacollègue na ye, kasi aza mayele te. Ah. Mayele ya buzoba te. Ngai namona yango mayele. Aza reconnaissant na bato oyo baofinga bacollègue na ye, aza reconnaissante na bato oyo baofinga mentor na ye, eza Papa Elombe, aza reconnaissante na bato oyo baofinga bato kaka bapapa Masumu, bafinga bango, bafinga bato tout, bacollègue oyo botravailla bango na CD, bafinga madame Belvi oyo moto ozalaka no na Dubai ya bino, kende ozongela théâtre, alobi no fungola chaîne, obenga ye marraine na chaîne, edi akotya yo, akasta yo moto ya liboso po famille libota ya liboso na bacomédien eza Sila. Oui, po madame Belvi akasta ye, et puis ntango afungoli chaîne, ntango amoni esimi te, azonga lisusu, bakotie ye, bakotie, mais malgré kokotie yango, ezalaki kwa 12 séances, asalaka 3, tous les nini 9 wana asala te. Yango omoni bakorate eleki te. Te, madame Bebe apesaka epomba ya scène, mpo ntango atalaka bajour barole wana ya baagitation, asala yango bi yango apesaka ekoma pomba ya scène. Omo soki incarne role mo esepesi mutu ko akopesa bakombo nyonso ti apesa epomba ya scène. Yaya, mutu moko te na Congo, artiste moko te akojoue barole oyo Sila joue, akoka joue yango, kasi na barole wana te. Barole bozokota lokola bapomba, osala makambo ko topanzapanza boye, odebi toza na mabende a moza loka normal te, asala yango kitoko. Nga mpe so nakoma mpena film na nga art, en tout cas nakangi kaka mus notiaka maa moteke na role wana oyo mpena oti bokota be wa wa oyo mpena technicien ntango afilme ko, ntango aleki be wa kopa te, mama osala yango mbangu, bandela esusu obalesi wa, alandi azongisi be wa. Nga mpe so ekisa neti na osala yango. Sans injure, nga nalobaka, omoni nga nafingaka te, mais seulement je dis que bapesaka mokolo conseil te na TV. Ntango mokolo lokwa mamu teke aofanda otanga bato baza bativale oyo bafingaka bacollègue nde bacomédien, seke aa mayele makasi, seke aza très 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 intelligente. Mpo neti madame Belvi ti apekisaka biso soki tobenga azalaka zoba, po ayebi ke bato baa na minoko, bato bayebi koloba, donc makambo bango baosala, soki ye aye koloba, soki epeli moto. Makambo bango baosala, soki ye aye koréagir, seke moto epeli. Madame Belvi azalaka lâche te, madame Belvi abangaka mutu te, amonake nga bato pembeni na nga eza plus mpona promotion, nabengaka mpona makambo te. Mais awa mi kozala pembeni na madame Belvi, naza au départ naa na chroniqueuse oyo so namoni sujet moye na internet, fo naloba, naolobela yango, parce que c'est mon boulot. Or mi moto ya Belvi, mais komaka so moto evoye na caméra boye, Belvi moto atindi surtout bilongi na biso oyo, bato mosusu baloba na bango, mais soki anga nalobi madame Belvi, soki ademer alobi madame Belvi, eza ya sens te. Toza mpe bato, au-delà de tout, tomoni mpe lomo eza na réseau sociaux, toloba ngo te. Ngai nazwaki décision na vie na ngai, na bi Aris, bato bafingi fingi fingi ngai, nakozala ingrate ntina niveau te, c'est-à-dire batombolaki star na bango su makasi. Alors nazwaki décision lokola toza na 2024, ti ata na ba 2000, namoni babi na nga 100 eza mosika, napusa yango mwa moke, ti na ba 2080, je vais faire l'effort ya koya korépondre motu moko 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 oyo afingai ngai. Na ba 2080, toza na 2024, na 80 naoya korépondre motu moko moko, mpo bamona teke na néglige maloba na bango. Nga te na se mabele, ça dépend, hein. Lelo tozomona na ngambo na bango, tomoni lumbelumbe, baaudio etambolaki, tomoni il y a un ça ne va pas entre nani, pardon, comment il s'appelle encore, Zuma na Tendresse. Tomoni bavoice etambolaki wana, bato na bango mpe mosusu bandeki kosala bémission, po tosite bakombo te, bandeki kosala bémission ya koloba ke non, en tout cas baportaka mpe rien, déjà balobelaka, mais balobelaka biso koto oyo batalamaka te. Bongo ata bakei, nayebi te, elumbelumbe wana toloba nini? Eza makambo confondre bato to eza nini? Elakisa question te, na bango koconfondre, eza kaka ke. Bato ya bazwi mpe ntango otala bango mpe bamonaki bazwi koapporte loo te. Or mi biso koya kosala, koya korecadre, tosala promotion bafilme na biso, tolobela bafilme na biso, totinda bato bakende kopartage, totinda bato bakende kotala bafilme. Mais bango, mosala na bango kaka kokoselaka bato makambo. E soki lelo bekomi bongo, soki tocomprendre ke baprière oyo tosalaka na nkuku, biyano nango nde yango wana. Parce tosengaka confusion na cas ya diable, confusion na cas ya bato oyo baoluka malheur ya motu. Moso baotimona lebui mpo moto akota, akufa, adinda. Keba, esala retour sur yo. Yo moko nde okota, yo moko nde moto odinda. E bango baza à la base ya kosala chute ya na vie ya mwana mwasi wana. Moi mwana mwasi, soki azalaki na bango pembeni na bango te, soki mpo ye moto ayele mopepe oyo mafinga te, babakuku baya nango. Po ntango s nini Belvi TV ezalaka, toyaka bamimika Bea TV, ese boyeba ezalaka, toyaka bachaîne lokola bafani Masudi Télévision. Mais polémique ezalaka boye te, tout le monde faisait son travail normalement. Et ntango kaka bakuku baye, ntango kaka SB eye place, problème ebandi. Yango wana que ba bamoni comme si koya kofinga bato mpo na Sila, bamoni comme si baobongisela Sila. Or bazo kotia bato ande mosika. Mais oh, lokola Mamuteke aza artiste, aa na besoin bacollègue ne pembeni na ye, bakoya ndenge nini? Mpo soki ajoue lepa mada, ajoue na Bela, bamoni ye kuna, toboyi na biso, oye koboma mama na biso, oye kotiela ye poison, moto azwi dégoût. Ana okende na nga te, mpo so nayeba ofinga nga, naa na besoin osala mosala, mais so nayeba ofinga nga. Botia bato, bozosunga to bobengana. Yango monaka biso nde tozalaka boye. Motu aza pembeni na madame Bellevue, aza pembeni na madame Bellevue te, toloba eloko moko te. Tokomi kaka na opération moko, tokomi nango sikoyo na famille libota. Moto ozomona ke oza à l'aise te pembeni na madame Bellevue, kende. Tala, tobengani bino, bokende. Soki madame Bellevue aotika na bavrai na ye mibale, kaka vrai oyo baolinga mpe sincérité, kaka mibale, tondimi. Mpo balobi ke kala mingi te boye bando osenga bapardon, kala mingi te. Naboyi nanga kotanga nkombo ya moto yango. Alobi ke kala mingi te, bino nyonso to baa na ngambo bobanda osenga Sila pardon. Mpo ye asalaka nini na vie oyo ngai na osengele pardon? Mpo nasali ye nini mpo nasenga pardon? Fo nafingaki ye te, neti nayebi Aris limbisanga, seke na yo se reproche nasali quelque chose. Sikoyo ngai na yo se reproche nasali quelque chose, na yo senge pardon mpo nini? Bato baosenga ye pardon, soki bayebi ke basalaki ye quelque chose. E bosalaki ye nini? Bosalaki ye nini? Ya soki na ofinga, soki na olinga nasenga pardon mpo nazwaka ba 70 $, seke pardon na ngai komi ya intérêt, mbongo ya garantie. Oh. Soki nga nde naza boye, nakosenga pardon, nabike te, naosenga pardon, pardon, naosenga pardon, pardon. Donc nde naosengela pardon wana, ndenge nga naosengela pardon wana, c'est que, hein? Ndenge nga naosengela pardon, koto nazwi 70, koto 70 oyo mpe koto akakoli mwa moke na 50 oyo kuna boye. So nasala tala mwa 5 6 personnes ya bapardon, nadela mbongo ya garantie bakote moko boye, pour ne pas dire même na Bandal mpe ya garantie, chambre, salon mpe ya mwa 50 $ kobima. Mais salon, baplace mosusu eza mwa humidité, mwa mai ezobima na se, ça dépend. Mais du moins nazuka epai na ngai, mona tie motu nalali mpo namoni pardon ekomi ya intérêt. Donc yo moto olingi osenga pardon, mais osenga nango sumbongo, seke totika. C'est mams ero oyebela qui trahit trahira. Batrahi koto baye mpona soki baotrahi yo ya makasi, et surtout ke bango mo baloba kokaba te, siko baye mpo okabela bango, siko okabi mpe te. Bango balobaka eno okabaka te mpo batongaka, siko likolo nango okabaka te, siko baye mpano mpo ani mpo oyo okabaka te. Bolobaka eno osila akabaka te ti koboke kuna mpo ani mpo akabaka mpe te. Yaya ayela moto mosusu aye na tv, aoloba bino moko atoka aobokela jito, nzoka ni azoregrete erreur nini nasali. Nzambe ekomisi siko bilobaloba. Ah, nga Nzambe naboyi nzoko mpo na likelele. E ngai naboyi nzoko bebi mpo na likelele, naboyi nzoko mpo na eloko moko ezangazangazanga sens. Makambo eza, makambo eza minene, makambo ezali minene e. Nalingi otala caméra. S'il faut donner conseil. Ya nani? Et pas madame Sila oyo azolanda par rapport ya entourage na ye mpe ya bacommunicateur na ye okoyebisa ye nini? Te, ye aza mokolo makasi, ye aza mokolo, ngai nakopesa ye conseil te. Conseil nini ngai nakopesa ye? Conseil ngai napesa pesa ye baconseil ebele, bima ngai lokola nakomi impoli, bato basalelanga baémission, bato bafinga ngai de partout, bato basalelanga ngai banini partout, par-ci par-là. Te, mpona bacommunicateur en tout cas okoloba nini? Naza eloko aloba na ye te, parce que ye moko deya azobwaka bango na bafilme na ye. Omoni, film eza œuvre d'esprit ya mutu oyo ke etikali des années, des années, et même si bato wana lobi lobi babalukeli ye, azala eloko oloba bango te. Mpo ani? Mpo opesa biso merci na bamosala oyo tosalela yo. Qui vous a dit que bato tout baza kote nde baregretaka kota Bellevue te? Est ce que osoni mpo moye kote bazonga eza te, mpo biso okei okei. Ebele te, ngai akotanga bakomi na bango te, ebele. Surtout ngai, ya des comédiennes oyo babenganga mpena Jemima, ye solo na mama ko atianga na film, mare otianga na film te, nde nini. Il y a beaucoup de comédiennes, je parle bien, nabi bacomédienne, c'est-à-dire ya basi. Jemima, solo ya la mère atianga na bafilme. Mais moi-même, je me dis, je me regarde, je me suis dit: ah non, solane ebele mpe nasolela bino. E soki lelo boye bosala hypocrisie, na kodévoile bino, surtout eye na moko niveau oza hypocrite. Yaya, kende, omoni nga mpena nabengani yo, kende. Omoni hypocrisie osala na te, nga alingi yango su te, kende. Amwa mwasi dala na solo yango, dala na lwa makambo. Omoni mwa mwasi nga mona obengani na te, se kende, mpo nayoke mwa trop, nayoka komoni mwa trop. Eh. Tanga avanda na place mosusu ko omoni ngai naseno vérité, so namoni place moko be nalongoli lunette, boyeba nga te, bato bayeba nga na lunette, je te jure. Nga koma na place moko boye, nazwi kaka perruque na tie, nazwi kaka kenelo mobe, nazwi, nayoka makambo ebele, bayaka kosutuka na nsima ke nazalaki ya tika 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 ko tika ko taza na infiltré te, parce que so babenge batie na film oya mbangu, mpo aa na besoin na mpo abokola bana na ye, aza mpe artiste comédienne. Mais on dirait basue oyo baosouhaite madame Bellevue na basupu oyo basala madame Bellevue, eswa esala passe mpo aninga te, mpo aninga te. Non, oza artiste, soki bayebi yo na tour na yo, baleki no basouhaite yo, bana quartier no basouhaite yo, bana no basouhaite yo, ça dépend. Mais ya madame Bellevue ezotati international, ba Ilustar, mutu na nga princesse Ilustar aosouhaite, basoni Evoloko, Miss Mongo baosouhaite, ozotiki balava leader, moto atindi bango te. Surtout ya Marie Jeanne Bolole nde esui, abengi excellence. Ah, ya mai mpe, eh? Ah, ya mai, ya mai, ah, ya mai, eh, abe excellence, son excellence Bevi Kandi. Excellence wana nde yango wana nde mutu Esui. Yango wana ebebisi bato maboma. Son excellence yango boni babenge babike non, aza ta na cheville asila te. Maje Boyela ajoua makasi, eh. Sur scène, Marie Jeanne aza nyama na etumba na scène. Bomoni Marie Jeanne na scène aza nyama na etumba na scène, ayebi ojoue makasi, se dame, borespecte ye, borespecte Marie Jeanne Bolole, amérite respect. Mutu na miniti oyo ezala libre na coin na yo. So eza place omoni ke ah, na bien, ezala bien place na yo. Kolinga tobebisela moninga place aza à l'aise, kolinga totia omettre bato en doute mpo na ye, bato bakoma kobangele mpo yo olongwe, non. Ngai nakanisi akala keno so oza moke molai oza mayele, mai naomona keno moke molai mosusu eza ya bazoba. Mwa mosusu moke molai, nzoka nde zoba pene ya bazoba likolo na mpe aza na mwasi na bana. Nzela kanda kanda oyo mata kita kanda kanda mata kita loso nde mabe madesu nde mabe soso nde mabe huile nde mabe baobetela nga lisolo te nga mona omona nga moko nazomona ebaka mosusu yaka nde babeteli lisolo nga babeteli nga lisolo te nga mona omona nde ebima wala mama ye ozwa mama ye mama azongi mama ye mama azongi sikoyo lokola mpo oza na ngambo kuna tinda bango kuna. Mais ça vous dérange pourquoi? Il y a beaucoup de chaînes. Pourquoi vous enviez ka Bellevue TV? Ba chaîne eza ebele. Ebi na mboka oyo bato ya sous-estima Fanny Masudi eh. Fanny Masudi akoma film ya kitoko eh. Mimi Kabe akoma film eh. Ajo Omar akomaka film eh. Mais il y a beaucoup de chaînes. Cardozo mille esprit akomaka film ya kitoko. Aïda Kapilas akomaka film. Parce que bozo envier ka Bellevue TV pour nini? Allez, bokende, hein? On n'a plus besoin de vous. Beaucoup bosala pe moi sur moi babi on est surcharge. Bokende. Mais parce que bokoma que non, tokokende. Hein, non, allez-y. So so bomoni que boza à l'aise okende. Bokende na bino. Topema pardon. Hein? Te ngai ata moto oza moto oza bien na Bellevue soki oza bien na Karine te. To évolue. Voilà, to évolue. Madame Jemima, je pense que tozokende na biso na mwa basuka. Nayebi te message oyo bozala nango mpona bato nyonso tu oyo balingaka Madame Bellevue et puis mpona bato nyonso tu oyo balingaka théâtre na biso et puis mpona bafan nyonso tu oyo surtout balingaka aussi faut lancer bango message moko eloni okoyebisa bango. Aujourd'hui, nous avons Bellevue Kandi, Poutine de l'écriture, moto oyo azotombola cinéma congolais, aza na besoin boporte main forte. Bozela te ke no ntango ozala te boyeba ke non o asalaka boye asalaka boye. Heure yango oyo bobwakele ba fleur, heure yango bo encourager na mosala azosala, heure yango oyo bosambela mpo na ye, parce que au-delà de tout tomonaka bitumba yango ya misu, mais ya misu mpe ekoma mpe ya molili. Alors aza na besoin soutien na bino ya côté nyonso. Na place okota place moko bokommente ofingi mutu mpo mso afingai Madame Bellevue, yo fukama sambela mpo na Madame Bellevue. Azalaka na besoin bato basambelaka mpo na ye. Ngai na kamwe toye kosala Madame surprise na 0 heure. Nano na mwana na nga te, nayebi te eh. Moto aotuna aloba tuna soki osali ah nde boye osala nga surprise boye, bosambi tosambela na bino eh. Seke toko bokota prière na biso te, bokota prière na biso po ebele toyaki mpe na idée ke non toye na soka surprise, soka toyaka surprise avant une heure moto tozongi, mais madame akotisi biso molimo ya prière. Oh, tosambeli mpe ko ti tala tokomi ba 3 heures, bamosusu balali, biso totikalaki tolala ete tobandi komela place naye komona ke bato bamelaka masanga baa na avantage koleka ngai. Nde nazolinga nazwa mpe mwa décision ata mwa moko moko mpo bato ya masanga mamamamamamam na heure ni toke 4 heures na batechnicien ko ngaka so nameka mwa de matin nayoki nde kaka na bi ah secret mpe eboma nga. Ça veut dire que bato bolinga Madame Bellevue bolemba na bino te, bokanga kaka matoi, botala plus makambo Madame Bellevue osala, bo aimer plus makambo Madame Bellevue osala, bo continuer kaka kosala ye kaka bolamu. E bato bolingaka ye te, bato bolingaka ye te, ça dépend. Bato bolingaka ye te, ça dépend na bino. Ye Nzambe alingaka ye tant que Nzambe na alobi te bokoloba bokolemba, parce que Nzambe nano alobi te. Parce que moi président Moyobu nde aza na ayebi, moi j'ai moi avandi awa, hypocrisie ce n'est pas moi. Naloba nini? Hypocrisie ce n'est pas moi. Mpo nala bato balingaka koto bato ya Bellevue, koto bato balingaka koto bato ya Karine. Donc ngai hypocrite nazala te, ngai aza hypocrite te. Voilà, c'est ici que nous bouclons la boucle de cette émission. Un grand merci. Ba dédicace ya te, hein. Napesi mbote na ya Marina Laba, napesi mbote na Aziza Kengume, ma grande sœur, napesi mbote na IGF Laetitia Mwamba, napesi mbote na Ursule Peshanga Mobutu. Napesi mbote na Sonia Evoloko, Miss Mongo. Napesi mbote na président Mowabu. Bakoma lobo nde komi famille libota te. Ah famille libota te. Ah président bato nyonso. En tout cas tosonga Jema ebe banoko na biso famille libota, papa kutu na biso, Jacob Betos, bandeko to basi famille libota, famille libota de partout. Bo aimer, bo partager. Nga bolingaka kaka mama yebi Jema azala nde kaka boye. Sans microbe. Voilà. Voilà, avec tout le respect, je salue Papa Francky Tengue depuis Australie, en tout cas Ozolanda biso et sans oublier Madame Renate Kitenge, en tout cas bambote na yo mpe nayebi ke ozolanda biso depuis ba Australie wana. Émission esili nango baoyo ozalaki ntango na bino mpona kolanda biso, en tout cas ba merci ebele. Nga na bino tokutani prochainement numéro mosusu. Au revoir. Au revoir. Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh. Awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.